bino nyonso batu nyonso o bazali kolanda biso ezala awo ezali banda ya mboka chaîne na bino yango bo s'abonner na Achille Nzita TV. Bo s'abonner na Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. Zamba pombo bino nyonso. Merci kaka ndenge toyebisaka bino Achille Nzita TV ezali bongo chaîne na bino bomesana kolanda ba news ya IDPS. Tuza bongo awa na base topesi bino mbote mingi. Tuza bongo awa na base ya président général Ilunga awa na ville. Base oyo banda baba efongola ba base nyonso ya Congo. Tuza wana bongo pona kozula bino kaka ba information chaque tongo ndeka toyebisaki bino. Lelo toyepe na tongo lisu pona kozula bino ba information ndenge mboka yo tambolela awa lokute zalakati. Donc awa soki makamo ba nungu bimi na mboka awa ne vraiment beaucoup information à si général Ilunga ado pesela ba chinois bazalaka wana batebele lo beto za chinois bomona mais lelo toza awa pe général Ilunga a côté ya mate ya sika to pesi bino mbote mingi to pesi bino merci de bozola na chaîne na bino Achille Nzita TV to pesi pe président Achille Nzita mobali ya pembe motema ya mama belle sininga mbote na yo Blanchard Gata mon ami personnel motema ya Rasaka Chama Eric Teba na Hollande Blaise Mindi na France motema ya Jani to pesi mbote to pesi mbote na Claude Mantwadi tonga na kini Claude Mantwadi ya tonga ve na biso moko na pesi mbote siko zali j'aime de Bruxelles Claude j'aime de Bruxelles Guy Mantwadi mbote na yo ambassadeur mutalikio na mbongo na Belgique azate mami malolo to pesi mbote siko zali na ve na biso bato tout ya mikil to pesi bino mbote bola na ba combattant ndenge général Ilunga ado pesa mate ya sikoyo et on se retrouve juste après. IDPS vivant. IDPS vivant. Béton Bigourou. Chers combattants, Tozo Bisabino, la première des choses, Mboka na biso République démocratique du Congo, bakomi ko banga yango pe na ba pays nyonso. Esengo te? Lokola république oyo ebele ya bato bazaki na intention toujours ya mabe tokolobaka kaka chaque jour bongo bato oyo ya misala mabe oyo babanda kokaniseke non ebeba bamosusu atotekaka mboka oyo soki bateki mboka yo kozwa ko combien abatekaka mboka oyo vraiment tokabolala mususu kutu ngai kutu na lobaka ngo deja kala ozando biso tolobike mboka na biso tokoteka yango te ndebo monaka mingi ba kombata ya IDPS babanda ko bunda butu moy po kabila sala nini parce que intention na yetango meki par tous les moyens alors nous il faut na modifier constitution mais bon mi tout na kate Kabila président ya République démocratique du Congo à l'époque na majorité parlementaire na batu nyonso na imperium nyonso na maboko na ye a changé lango bongo lelo les garants du bon fonctionnement de toutes les institutions s'appellent Fachibe le long de bato bakozo makasi ya ko télévision bazo sala ndoto ya ba Kabila chef de l'état à l'époque na ba service nyonso akoka bisote bongo quelques députés, quelques ministres, quelques sénateurs. Pourquoi? Parce que le peuple congolais est debout cette fois-ci derrière son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Beta mon cher combattant. Ah, mon cher, nakamaka na mona ba nyangala kati musubazana ba raisonnement moko satanique. Ya boze le pouvoir ngo bakozibotela bino okobotela ngondenge. Les soldats du peuple congolais s'appellent les combattants de leader. On gagne ça soldat du peuple obunda wa biso to bunda Kabila qualité aux soldats du peuple gaz lacrymogène moko pas. Est-ce que bobengi mama la île biso bino moko boyebi tant tokenda ko yamba Félix période de campagne électorale chers combattants sur 90 gaz lacrymogène nyonso esilaka te
mais tango bango bakenda koyamba majiji sur 90 pièces la même quantité 3 ya pamba tout la mwisi mususu ezonga na camp mususu ezonga na dépôt nde bato wana baye ko comprendre les vrais soldats du peuple c'est les combattants de leader ni betela mon cher combattant ya ngwana tozo bisa bino cher combattant talana à l'époque tozo na opposition tobunda na maboko na makofi ti tolongi bango awa sikoyo imperium eza na maboko ya UDPS parce que président de la république asa membre ya UDPS ata alobi ke non na komi na ngai naza en dehors ya parti politique mais oza na esika outi eza mbe UDPS yeba ke bilan soki bebi bakoloba ke bato ya UDPS badirige ma bino bakolinga baloba ke bodirige mabe yango wana bomonaki cher combattant mbala moko UDPS a initié commission ya kobanda kolandela makambo ya bao bakozala na enrichissement illicite ata bango baza bato ya UDPS tokobanda kotuna bango mbongo ebele boziwa parce que yo bafutaka autant bafutaka yo boy okomila ba mituka ebele boy utiwa pourquoi parce que l'UDPS objectif na ye moko ya ba élément o ezali kosala ke UDPS ezala UDPS c'est le respect des valeurs républicaines c'est le respect de bien-être du peuple corps c'est le respect il y a bien il y a l'état beauté et ça tendenge to bande komona na bino cher combattant muto utie pa na ye déjà ça bengi na cabinet batikeri na enveloppe pour noter talana na kati ça combien donc ba yebisaka na moi 2 millions na moni ça 2 millions na zo ya wana netu ba samedi boye donc muto ye na ye ka po retirer mbongo ya l'état sali nini akende na babar cette fois-ci biloko na abu nde esika bomonaka bachaki Congo un ministre samedi afandi pana ya tuni kuna baye ko tikela ngai eloko na ngai kutuna te eloko ya leta ekomi eloko na oza muyi cette fois-ci abu beta mo cher combattant et puis likambo ya kokamo batu moko wana balingi bakoma ba donneur de leçons de leçons bino bosali 18 ans 19 ans bamususu ba yakana Laurent Désiré Kabila ya mutu munene wana bosali lokoni biso même pas 2 ans Mama République démocratique du Congo bakataka relation na ye na ba pays nyonso ngai na moni po mutu mususu pe nyangala kata mususu oyebike ba nyangala kata bazali kaka bato o baza musika te même ba professeur à université ba nyangala ka mais bato mususu babandi pe ko lobalika mo ekokamu bino moko bosaki tout autour ya Joseph Kabila mutu atanga na yete asa ata na diplôme te ata certificat za nango te bino bosaki tout autour na ba professeur licencié docteur moyibi mobomi bosalani pona moni mususu pe yokana na mutu no Ramazani kikaye bini karudi kombo wani uti wapi pona bango ndenge chef de l'état azali ko luka ba voies et moyens tozonga sur l'échiquier international pona bango balingi bongo te pona bango c'est que chef de l'état akamati mboka akeko pesa na ba impérialiste ozali bo mboka bo pesa ba impérialiste bino bato bo pesa ka mboka na ba impérialiste te mboka ngo bo komisa on a niveau ni ezalaki mes chers amis chaque fois chaque année kako
droit de l'homme auti kobimisa rapport. Minute muke droit de l'homme wana auti kobimisa rapport. Okoyoka kaka ke non na ba exaction na ba viol na ba violence ya droit de l'homme. Les pays les plus accrédités dans Basolo wana sont République démocratique. Ya bimaka les premiers kaka na makambo ya mabe. Na makambo ya malamu ya bimaka les 100. Les chèques. Poso mwana ndenga batu wana pona développement ya mboka République démocratique du Congo les 100 ya suka les chèques. Pona makambo ya mabeke le pays le plus corrompu au monde République démocratique du Congo. Batu oyo babanda ko sala biloko wana oyo babanda ko influencer que pouvoir ezala bongo. Pouvoir ezala chaque fois ba finga kabiso ke bango nde côté kuna makambo ya mabeza ena epana bango batu wana babanda ko influencer politique ya Kabila ba professeur ba licencié au batanga bomone batu wana sika ba commission pays hein bomone ngote na libu cher combattant ba pays mususu ezalaka président mususu aye wana akuti déjà o azalaka na sache déjà fondation ye abandi pe kozope elan ache ba mir ndako ebandi ko matata esali nini ebandi ko mata mais awa ba yaya wana ba miibi wana ba donneur de leçon wana ba kamati mboka ba zindisi yango basali nini un groupe ya bato bazala wana pona koloba ko défendre Kabila Kabila za mutu moko ya bien pote Kabila ba mususu pe pona ko boma bato na terrain yo ozolo benini toi ba mususu bazala wana pona ko enlever ba. Mes chers amis, qu'on se dise la vérité. Depuis que nous avons eu le pouvoir, est-ce que vous avez enlevé Batou? Baboni Batou? Bakangi Batou, Basoloba? Est-ce que vous avez que force commune va découvrir le sous? Vous avez que va violer ma maman? Fati Fandana? C'est-à-dire, chers combattants. Allez, Gangaba! Mon cher, Batu Moussous va dirigeant Bogo Bazagana Batu na Bangote. Ils ont un groupe de quelques individus mafieux, ceux qui Kabila Salé Loko Bango Bazumbongo, Bacheche na poche, Oya Keina média, Oya Keina terrain. Oya Keina na côté Moussous, Oya Keko créer ba kasho ya kokanga batu. Oya Keita continue nzela siko po abanda ko enlever batu. Nous sommes passés par ces histoires-là. Même un journaliste, est-ce que un journaliste va aller au Lekawa? Yo au Lekawa. Parce que, chers combattants, ba combattant bon mettre dans mon boko. Il doit passer vivant. La seule structure où est Kabila mal à l'aise, c'est le Parlement de. La seule structure où est Nyokoli régime où est ça va parlementaire de. Parce que bon mon cher combattant badi pesel koyao to yebisanga le bozela to pesa discours to pesa message likambu ya kokoma qui pouvait faire ça même ba wale lo bazali banda bazo benga ma combattant ba bosala na bino loko moko bisonde to bunda pona régime oyo tant que tozo que Félix Ndé a gagné l'élection c'est Félix qui est le chef de parce que to bunda ti Kabila même esika zali ayebi na ba kombo na biso na kosi. Toi, tu pouvais résister dans le régime de Kabila. Du pété mieux aux autres, non? Botika nano to pesa na discours. Discours ango pe ba soda ba telemi aux autres bisaba que Kabila so sala nini? Le nom qui a été. Oh, mon frère. Botika bisale la manzadi. Opposition au bisoto salawana. Ce que zala que régime oya Kabila oyo. Régime oya Félix Tshisekedi o tozana ngolelo. Ce que zala le régime ya Kabila. Bato ba ebele ba bazonga na mboka te. Mais lelo
tuna bato bazokuta bapoto moto asali na poto 20 ans aye na aéroport moto akodéranger azate abimi na biloko na ye calmement 20 ans na poto ayebo na aéroport ya Ndili badéranger ye te. Ah, à l'époque ya Kabila outi wapi poto seke yo ndo oza combattant yide likambo ya kokamo ata terme wana ya combattant wana combattant isa terme ya bato yide combattant isa bangwanda te combattant isa ba fayulu te fayulu kutu wana kutu likambo tolo bakate paza aza nyeyi fayulu aza nyeyi ndenge la mber menda banda ko bakay kamwa puku o kaye ko bénéfice kalingaki ka bénéficier pe quelque bénédiction ya suka parce que bino moko boyebi fayulu pona ko sala manifestation moko banda ko lekao président de ville nazana batraka ko kabela ba combattant te biso kutu za ba leader to l'équipe atona nyonso. C'est pour vous dire que chers combattants les lots zana bino le monde entier relations sont partout. Bomba. Tango bozo mona cher combattant likambo ya kokoma. Chef de l'état zo pesa discours na États-Unis d'Amérique. Mutazana couloir nzamba zo pesa tableau. Nzamba zo pesa ye tableau ya événement ndenge koleka en République démocratique du Congo. C'est que mboka na biso ezongeti na maboko ya nza. Parce que ba mususu bakotaka na ba franc-maçon neri. Ba mususu bakotaka na ba maikari. Ba mususu bakotaka na ba biloko obino moko boyebi wana. Mais biso tango tozi pouvoir mpa na maboko ya nza. Ya nzambe rataka. Yangwana lokola nzambe rataka te yangwana toyebisaki bango soki bino lokola bomesana bolingaki bosala pe opposition. Boyoka pe opposition ndenge ezalaka. Terrain yango bazomona na Yangwan, chers combattants, Israël, il va venir former service à renseignement, service à sécurité. Alors, même en termes de makambo et bilanga, ngai moko pe nazo sala nini nazoya. Pompeo koyate, Pompeo kuta suki kaka na Angola. Est-ce que Pompeo yebisaka bino akoya? Ezalaki stratégie ya mwana mboka Fachi Beton po amona d'abord sur terrain parce que batu oyo ba yebi bien histoire ya Billy Richardson tango yaka epa monsieur Mobutu que tana yo sesali nini esili. Maintenant tango ba yoki ke Pompeo azoya secrétaire d'état américain régime ya kala o ba ye vers biso poto sala coalition tango ba yoki le kambango babandaka pe kobanga ndebo monaki secrétaire d'état américain bakutani na Félix ayebisi nous tozonga kasimate tosito le but que tozaba partenaire à République démocratique nous sommes les premiers partenaires na privilégiés na bino tozonga sima poto lokani awa elo ya liboso nous allons vous aider selon biloko bosolo laka na bakonzi mususu. Lutte contre la corruption. Impunité aussi là. Makambo nyonso ya mike aussi là. Violence aussi là. Nous allons aussi nous focaliser pour to sunga bandeko bazali ko souffrir na est ya République démocratique du to sunga pe ebola sur le Liban. D'ailleurs chers combattants betana ngona bisol kam. Il doit signifier bon mona kite cher combattant malade Kabila keya tikela ke bisoto na malade ya Ebola lokola batikali na biloko wana bitumba kotoyo Ebola kotoyo to mona soki ba kobandela wa nzamba lala ka te Félix za telemi boti alobeke non oli longa yo tozo mona yo clarté longwa muyembe yaka mekana no total lelo cher combattant tozali presque na 60 jours. Oh, il y a confina maladie à Ebola. Et ça va. Et pourtant, ils ont la maladie à chaque heure. 5 bakouf. Après 14 heures, 10 bakouf. 16 heures, 50 bakouf. Chers combattants,
na régime na biso na yebisaka bino bato bakokufaka lisusu te mpona makambo ya bamaladi makambo yo ya babiloko ba épidémie bato bakokufaka te parce que nous sommes en train de mettre la vraie justice sur terrain. À l'époque bandeko na biso ba expert ezala bato ya OMS babanda kotinda mbongo batinda na bakisi bakotinda meme na ba moustiquaire esunga ba congolais bawo bazalaka wana ba ministre bazwi biloko ane komi ya bandeko na ba moustiquaire omoni bandeko na bango bakomi koteka na ba coin batindi bakisi po ba congolais bamela bakisi wana babika parce que pays na biso eza pays tropical presque ezali pays bangungi baleki ebele bakotinda bakisi oyo bomoni bamama bazoteka ya malaria wana soki ADP soki ATC ACTR wana bakisi wana ezali OMS azotindela bakongole ofele bamela metango ezokoma awa ekomi na maboko ya baministre wana bazwi bakisi wana babengi bato babandi kotekela pe bino eske mboka elingaki ende liboso metango ezoyiba wana Kabila za wana bazobenga nani China Rambo aza mutu elingi kolobeka aza nani assassin betama vos chers combattants. Esika batika mboka yo bande siko bisalela mwanzi maintenant bato wana chers combattants bango moko ba yever biso bolobi ke tokokoka pe opposition te mais na kati na bango ya FCC wana to mona makambo bazosala koleka na oyo opposition akosala il s'oppose à tout bakoyoka nini peuple congolais zotala bato na nyonso na kosi yo olobi ke bozo appuyer chef de l'état mais kaka na bino nde bozo finga bino nde bozo di n'importe quoi bino nde bozo linga bokenda ka libanda bozo ka ba passer pour mususu bo ça la partout les moyens bon empêcher chef de l'état évoluer après lobby bo banda ko lobake ezabi sauter ba to diriger ezande nani Félix soki échec monani na Congo ezabi sauter Félix nde a diriger te biso ba combattant to kolinga bongo te nde bo mon cher combattant to yaka chaque jour pona ko éveiller conscience à peuple congolais yango na boso mona mes chers amis ça c'est mon point de vue tant boso mona ba trop ba pasteur moko na ba telemi ngai na kumisa bango bote parce que aza peu parmi les peuples congolais. Le pays ne doit pas être pris en otage par quelques individus c'est réclamant de la coalition toyokani coalition coalition kaka na kati ya coalition na bamuso balite impunité za kaka bomona kite bakonzi ya Afrika so na basiba bimi na bango na prison chef de l'état azui ministre vice ministre yo kendo tala omoni pa mususu pa na kati mutu ya gouvernement pa lobike akeipona nini il fallait pas akende to il fallait to tika kaka lokutana etambola na Congo bomoni ba mayele abatwana te kokende te tika kaka lokuta ezala wana na yebisaka bino cher combattant tokendaka meme epa mutu moko alakisi biso ndenge misala ezosalema tokendaka Kamila za témoin alakisi biso ndenge nini misala ezosalema na est ya République démocratique du Congo bazo pasola nzela na bazamba bisika mituka banda osala 3 mois ekomi kosala 3-4 heures du temps esango te mais mutu wana alobi nini tozozela nano lokuta basala nano lokuta tokoya kolakisa nsima okoya kolakisa mokolo nini c'est que yo mpe oza traître soki mutu wana alandi eloko oyo ayebeke général Ilunga esa yebisi bato ke oza moyi biso toleka epa na bango biso elike na biso ezali epa nzambe 1 2 nzambe nde atindeli biso mwana mboka faci be po tozala nsima na ye à part nzambe ngai nazotala Félix Tshisekedi Tshilombo keno c'est lui qui doit changer la République démocratique du Congo même ba prophétie même ba masolo ya nzambe elakisi déjà que en tout cas mwana oyo azokende sur la bonne voie parce que même na Bible balobi que c'est lui qui bénira Israël sera béni Félix kuna akeko bénir Israël te c'est que mboka na biso pa
te akekuna pona nini eza ba impérialiste yo lingi sikoyo tokende ko modiri Israël wana kendo modiri famina olingi pays mobimba boeza la prise en otage par mentalité makaniso ya yo moko. Ah, cher combattant. Ndebo mon cher combattant. Benjamin Netanyahu. Benjamin wana za azonya tabanini banyao. Ba Congo awa na Congo cher combattant idolo sifa. Tozo mona ba tumusu bazo raisonner lokola banyao. Il fallait mon amboko Félix bakutana na Benjamin Netanyahu. Ndende nga tozo kende na bino boyo tokonyata banyao. Ndebo mon cher combattant. Balobi nini? En tout cas ndenge tomoni Nzamba la kisike oui République démocratique du Congo ezali kokende siko si la bonne voie. Nzambe nde atinda ki mwana oyo na moment voulu bitumba bozo mona wana ko sala nini ekosila bomba batu kandenga na zoloba ba yever biso ke tozali FCC bazaka na makanisi mabe ngai personnellement na lingaka iloko wana te lisanga wana eza lisanga ya bando to si to signer na ba pays kilikili même banque africaine de développement pour basala port en eau profonde ya banana parce que port wana soke salami eko pesa biso mbongo ebele ba pays kilikili bako banda ko tinde biloko na bango mboka kende liboso développement ko yana forme nyonso mais batu ya FCC bango balingi te pona bango te biloko ni sele mate yo kende ko FCC Félix biloko ni sele mate wana zandoto ya ba parce que le régime Félix se fonde sur l'état de droit et la démocratie et l'idéologie de Félix Etienne Tshisekedi Mulumba qui s'appelle le peuple d'abord. Ce qui basali ba port, entre autres port en eau profonde ya banane, et qu'on engage combien de personnes? Kabila zalaka pona ye, azoke ndoko zwaka mbongo na Afrique du Sud, akamati kura tekeli bango. Aleboso azongo yangwana. Mais bana mboka bakolo kura basaka na kura te. Yangon mon chef de l'état pour na kocha batu nyonso devant un fait accompli pour na programme na ya 100 jours abengi même peu batu ya courant ya SNEL mbongo ya yango. Cher combattant na ba quartier na bino za courant jamais na quartier na bino za na mai FPI ba pesa bango bongo pa sala ba puis auto bengi forage na bazamba na ba village partout et ça même na ba commune reculée. Mais batu bazoli la kaka. Donc biloko wana lokola batu wana bazali batu ya majorité batu ya FCC tokotika bango yango na bomoni IDPS parti présidentiel cher combattant le binin biso moko to créer d'abord structure toko banda d'abord ko tala nanu batu na biso moko parce que le linge sale d'abord c'est là avant la charité bien ordonnée commence par soi alors to banda d'abord na kati d'abord IDPS parce que na IDPS to moni ata mutu moko ya sasa enrichir kuna te mais yo chef de l'état lobike bimisa mbongo pesa batu wana okati nanu mutu o azimbongo bakangi ye alobike te mbongo kutu na zwaki ezaki bongo te ezalaki boyi mutu wana akotanga yo te soka tangi yo eta chef de l'état oyo nini c'est que ça effectivement muyibi ndena yango cher combattant lelo to sukia parce que nazali na ba makambo bele ya kosala lelo na pesi bino nyonso mbote boganga nanu bas en tout cas na pesi peuple congolais mbote mingi zanga mbongo basala en tout cas merci à trop na ba combattant nyonso bazali après bazali bande mboka général Neville lunga pesi bino mbote nyonso tokokota na mokolo ya lendi poto pesa ba actualité ndenge zali
naza général ya ba parlementaire de Bunyo biso soko salima be toko dénoncer même ye mo chef de l'état yebi ke musala tozo sala yangwana sina pe tindele message que biso pe toko conserver pouvoir ngona nzala te ngana na zara nga main libre pouvoir peut to conserver il faut ba combattant bazwa misala balia malamu ba vivre mala le bien-être de la population parce que tu sais que le peuple d'abord. Alors le peuple d'abord est single to matérialiser yango parce que biso ba pensant sur la place publique balekinzelao ce que mon bâtiment se passe chaque jour il faut pas sentir que oui tout le monde que oui après tout le monde quand même que ba congolais ba bandiko ko vivre malam tout le monde quand même ba dollar et bandiko kita tout le monde quand même biloko bandiko kita na terrain kala mingi te biso moko ba combattant to ko banda ko kita na terrain bote to ko banda ko na ba magasin oyo che combien kuna to moni ba che autant yo che bo pona la que c'est mikanda ufuta kambongo wa nde musala ba combattant ba konanta sala esengo te na yango na pesi ba tonyo sombote nzamba ba tele misala na bino boyebi numéro na ngai 084 0 96 96 45 numéro ya WhatsApp 084 0 96 96 45 numéro wana na pesa kapona batu ya libanda na pesi pona mutu ya te po aya ko bipe obtinda kata credit me ozo bipe na pesi numéro wana pona batu ya libanda o bazana posi ya koyoka ka information ou bien kotuna mutuna en privé toza wana tokozalaka wana pe tozo respecter les chefs de l'état bino bande ko na biso bozali bande ambo tozo bisa bino bo s'abonner na chaîne oyo ezali chaîne moko boko zala dessus te boko banda ko landa ba information chaque matin parce que akobanda ko ya awo d'abord et pas général ne vililunga soki événement ezali boko yeba yango soki événement ezate me boyoki formol lokuta o événement songole ezali boko yeba yango alors ezali bino batu bozali bo s'abonner bo landa ka information merci beaucoup zamba ba telebino en tout cas chaîne babenga kango nani Achille Nzita TV Achille Nzita TV azo sala musala na bien zamba pambo le bino to beta maboko to se séparer zambe. Merci to komi bongo na suka wana bouti ko landa général Ilunga nenga uti ko lobela base général Ilunga apeseli base nyonso lobi bena boyoki oyo général Ilunga zalaki nango pona mate ya mukwalelo commentaire ezalaka te bino mo boyoki to koyali su bongo lendi kaka na baza bokozwa suba information ndenge na ndenge makambo zo leka na mboka base ko sakate donc zanga batu mezala na base wana lobi ba combattant IDPS to bosani bongo te mama bébé makaya na London to pesi mbote merci bo s'abonner et belé la chaîne nabino Achille Nzita TV sur côté otali au moins na se ba comment s'abonner au cliquer ka wana au comme abonner na biso o bando zanga information te ba information ya sur ya net ya lokuta te awa ndese makambo vandi makambo zali makambo solo merci na président Achille Nzita mobile pembe motema mama Belezi. Merci na Shirley Balwenga na Grèce, merci na Bel Air Bamboni na Grèce, merci na Didier Moutelesi na Belgique, merci na Eric Teba na Hollande, merci na Yves Malunda na Angola. Nani? Président Mazaba na France. Merci na président Mazaba na France. Merci na Alain Diagonal partenaire monene ya Achille Nzita TV. Merci na Alain Mundangi. Merci na Christian Emble Pilipili en Allemagne, massa nanga moko mon ami personnel, abonné à Sir. Continuez ku panza biloko ndongo mesana. Merci na Clam Lengi mokonza swag général maréchal Isayo ya France wana. Merci na page okula. Merci na Jires Kandolo London, mbongo na mbongo. Merci na Papa Bonheur Kandolo, Francine Kandolo, Godé Kandolo. Mbote na bino sika bozali bo s'abonner ebele la chaîne na bino Achille Nzita TV. Bo s'abonner ebele biabo kachi na Soudaf, biabo kachi temps normal mbote na yo. Bel Air Bamboni na Grèce. Poroke Keto vena biso soda poto JP Nikuna na poto siko zali mbote na yo. To kutani bongo lobi kaka la chaîne oyo Achille Nzita TV.
Bon s'abonner ebele au koti wana au monde na comment s'abonner au cliquer kaka comme abonner na biso ba information mboka au Congo au kozanga yango te. Bolanda batu souter lokuta awa nde masolo ya sir. Merci na papa Ferdinand Bakwa. Merci na Pesha Matondo London. Masha mbote siko zali tokutani bongo mbalasima. Bye. Bino nyonso batu nyonso o bazali kolanda biso ezala awa ezali banda ya mboka chaîne na bino ya ngoi. Bo s'abonner na Achille Nzita TV. Bo s'abonner na Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. Zamba pa mo bino nyonso.